La famille, bonsoir. Ndenge biso dolobaka toujours kimieza na mabota et pa yozomi bino. Lelo isusu tokutani na moko ya lelo puisse Dieu nous a donné encore le temps, la grâce azoko eza toujours ne ko sirbonde na mitu ya moko na moko ya biso po alingi biso mingi. Lelo tokomi déjà les 4 mikoleza okende fo batunyo soba omeka kotala et pa nini ofandi musani nozo sala obongisaka pe ya yo famille. Talaba ninga nyonso ba musicien to kumisa ka ba musicien to kendaka na mutazo bongsa ye famille o mona ko fiolo mide asa toujours na didi ston azo ko tindika mwana abazo ko sala vini ya mwana bongo yo mutu zo tata ba jeune ya lelo ba mama biso pe ba para il faut to yeba ke tozana musique to bongsa ape ya biso famille po ya bango bango bazo bongise bozo mona po lobi to koma ba jalute ndenge ba makambo ebele ekoma na kinsa so mona moto ozali na potoki okomi na kinsa soko otala boye misisien akumisaka nzoka azalaka boye epe si yo keto ozongi na poto okomi kombata bokeba na venir to evite mabiloko wana yango na tieli bino omona bekofiolo mide patriage ya miziki congolaise ye wana azoko ankade mwana na ye ti lelo didi stone bozomona didi stone toujours aza d'éléments élégants, azala comme mannequin na maison moko na Paris, abazoko populiser kitoko, ezoko kene kitoko, bomo na pe faire go la kuna zoko encadrer banana, e fali pou bazoko encadrer banana, mutu na mutu azoko encadrer banana, bongo pourquoi pas yo. Sans plus tarder, toza toujours na papa za na ligne, combo Emmanuel Crispin, to go sola na masoro moko e go zala kitoko lelo, ne nka to beta masoro na biso. Bonsoir papa. Bonsoir. Ndeleni kuna. Malam. Ah, mikolo tuzo lele yoto usoko kiyo tuzanga yo. Hein? Bon, lelo tuzana ba news mo ebele, oyo kaki makambeso ko leka. Peti na biso ino sibi akeyi ko lukanda kuna na mboko babenga ngoni na kati ofalia za hazakawana. Cité des fleuves. Cité des fleuves. Et je fais ça moi polémique na toi. Bah petit fallait pas ça la musique mais et comme bazo ça la musique bien mais bazo ko landa pe lokolo ya bayaya. Oyo ko tala ki ngo déjà o lo bani na po na be. Bon, on a za penza nouvelle été parce que c'est ça quand dire na imoko. Kulu kalinda kezali kamune te bo akoko vana na ina kartie nyo salinge na kongope za uko pekisa to vandu be na kartie mtu musu avana ya kaa ye moko ni mtosa isa polimike ke to kukuma kwa wazo mefalipe avanda hape kuna te matala banda kukuna na ite di fleve ya ngobo na ye vite ndenge nini ya linga sa mizike na esoke kuzalaka ya kuluka kisika mtu avandio kendo suma ndako na ye vite asumi penda kute ake ufute la eza bien balobi bien ke appartement na yaza ko loué donc ya mais fallait dans ma appartement kuna so ni balé pena na ko za kuna na cité du fait donc ba teka ka appartement ou bien ba loua ka appartement ba teka ka pe ba appartement wana pe ko teka ko somba yango pe ko somba ndé komi ya yo ah bon ya ou bien ko to loué pe ya moto ou moto so somba tia ya ko loué pe nka neza ko apale ka ka pale na yo otipe batu balwe yango ezala nde moko kaka. Bo, basomba kape, zaki ebae ni bande zaki ba 300,000, no? Oh, $300,000. Bo, apartema wane zaki ndingwa. Nifana so, azana de apartema zape nandako, uwe sila, naibite so esilo uge sila nanote. Yeah, bo, me ndako mu, apartema mu aparama, ba la kisyon eza kitoko, eza mwa bien, na standing ya bien. Ya, tili fe, batunga bandako malamu me, bandako wango eza laka wakua, eza wakua bandako na bisu ya wanewe, apartema na bisu ya weza laka wezine, eza kaka na salo, sika moko wana, batu waola mba solo nyo, sezo ye la minu na salodo. Yeah, na mwoni susu pa ifali asalagi klip, eh? Ba la kisyon mu na ekran. Natalaki na mona kiwa na eza na ngowe loko ya gravete ezaga ndenge na yende koloba ki azoko mavwaze ya soki ndenge nene ezaga koloba ndenge wana me do lesele akuko mavwaze na bandago nyo sofali ya zali na ngowe bandago wampe zebele mi lesele misisye o ya zale kuna libose zaga afali ba heritier ba fere ba fabrikasi mtumwa azakuna tapa afali ya yeah.
Misaada kuna kafali mtaza na banda kuna dawa na dawa misaada press. Hello, moi, ça, ça, la passe. Nos musiciens, ils font toujours les mêmes erreurs. Oh, bah, grand, bah, on va salaki. Ba tala ka maka mukili ndenge za okende te mukili za ko avancer le lotango jumo mbongo meka ko investir o sala ta mwa ba biloko moko o lobi ko tikala me ba mbiso ba medicine na biso nyoso bazaka na ma TV ba linka ba la kisaki bango bazana mbongo me a realite bazana mbongo te bo na ebite so doana na toata na 10 musiciens be 5 musiciens ba millionnaire bazali. Bon, je suis à Kalako, à Kofi, à Wera, à JB, à Komaki, à moi, à Mbongo, à Koko Komati, à Nepo, à Deva Salaki, musique, à Bahon, à Ndengi, à Publicité, à Bascol, à Nana, à Primus, à Zeko Kuta, à Mbongo, à Mbongo, à Bidé, à Mbongo, à Zeko Zomini, à Yango, à la musique, à Zwa, à Mbongo, à Zate. Bon, ce qui est aujourd'hui, à Zalaki organisé, à Zalaki Makamon, à Mbongo, à Nana, tout ça, à Koko Manaï, milieu, à Koko Manaï, millionnaire, à Zafonais, à Angoli, à Mouyamounen, et mais andenge ya kumanaji ni mbongo wana bango walingi ba depansi ya biloko wezanga tina mingi. Oyo ozomo na awa ba miseba depansi ya mingi ya na kuinvestir na kusuma biloko usala ba biloko ya mususu ba business mususu bia ya probiru ba mise mususu mbongo na yuko kena andenge wa soke simbi ya kumina erish ya kusuma na yeba apartema ati ya kuluwe ya kuza na restorana ye ya munene yebani kwa soko za miso zana iloko kwa restorana ya munene pati wakulina baya kawana ya musu yomo kukuyaka ya mususu yomo ya minaneka kadefwa ne pati wazua kaka po bayo keza ya yo po mizike kope tobe tafe mizike ya baninga na yonyoso po esala siba jezi baba na ine wana zaina ba restorana ye klebe oyo batu batu ya kina nevyo kalinika kota na klebe ya jezi ba bloku wane ndi kutisiri ba mbongo asayi wako we ya bilambana ye asayi bilambana ndenge na ye teza na ndenge ya kombo na yoto tuche bilambana kombo mususu kombo ya business na yo batu wakumo isomba yango soke za bien ya basi situ bloku wa basi ndi batu wasoma mingi parapona mibali bo bao ya biso wama G-Unere 50 cents ayaki direte mana G-Unere asayi pe bilamba ya G-Unere mbala moko. Oh, donc les abimina album na bina bilamba. Bilamba sali sikte, l'album est sali sikte mba moko mota kumi millionnaire mba la moko kumi na mbonge dele pour le kabatu oume la mimi na system. Na ba ya bise zaka kakulanda kabatu ke o moninga sali boye ifo na sala ngo moninga sali boye zama be tu sala ngo zaka kana mwa jalousi fe zala mwa kumila kis na no sa album me azo sa okula deja zan album. Asala ba bon mu bien sengi sisi ayoma ko mi deja mi ti akala. Ni cha gomi na mbongo ebele zo sala. Ya lo ko moko te ubi ya mno na sali me azo mi mona kuma moto akala. Eza ndenge na bitu. Ya ndenge na bitu vraiment ah. Natali Kofi olomide na kuna kri ya sala ki mwa ba tourner na epele ka ki mwa bien. Akuteni pe na bate bele na ya ba renomé ya kuna. Otalagi news wana. Otala nini? News ya Koffi Olomide nenga zalagi na Conakry auto okuta na bataminene ben ako a récolter mbongo levé mon pas azo toujours ko récolter mbongo malgré koli me azo makasi ambe taki na eta concert mo konti te na zolo bana faso ko récolter mbongo Koffi za makasi na matolo ben sangwa bo azana ye moto azana ba connect ba tuna ye belo yo ba solana bango ba za kamia ba president belen afrique tout ça là mais mbongo ni ifasa ande foro ni na mosala na ye ke ba bloko one mais age ke ya osa de ces efforts ni ni ko fi bowling ko fi sa de ces efforts ni et si ni déjà aye alinga ka momo era zo mi benga double king kala mi benga ki double king te se ka ngia za la kaka tu yuna information so ina lobi ke asa le foro pas mona na ke double king yango et so linga o mina lo bane ni moto ya lingi ke o lo bate ke moto moka abimi za malamu ba ko le kaye u bien denge ni u bien lo ko moko ya lengwa ni fo o boku mi sakaye et so ko lingi ba ku mi sakaye yo e foro ko tika yango nini
Non, lobby, ma vous avez bien habité la raison, père. Vous avez musique, la musique, la musique, faut passer l'effort, faut bander pour investir. C'est toute génération. Fête à Moutassara, qui m'a fait, et bah, c'est un bon, on se dit. Mais bon, voilà, monsieur, vous avez trouvé Penamote, et ça va bien au moco, à Ossala, mon poker, à monsieur, on peut pas l'envoyer. Yes, selon. Bah, monsieur, la vie, faut passer l'effort, on a habité l'eau, on est au salabon. Tous en même les lots, tous en États-Unis, awa, musique États-Unis, tu es industrie musicale, il y a États-Unis, et si ma mère est un musicien, un ancien musicien, nous. La plupart des producteurs de musique et des musiciens. Tu as dit Drake, nani mutabimisie, aza musicien. Nicki Minaj, na Drake, babimie pa ya mutu moko. Oyo kagi news moko zole kan États-Unis awa wake. Comme on est sonne, mutabimisie ki Drake, comme on est sonne. Lelo Wayne. Ateki ba mastering ya ba nzembo nyonsu o ba Drake ba sala na ba Nicki Minaj na petio mususu wana ateki yongo ina fe ya ba de ba so ba 20 million ba bilo mo andengo wana na yoki na yobi ni zwana na ja na oki amote bo mikolope na dana na hotel la blog mingi ya muziki ya États-Unis kwenza te na kwa fe o konfirmo makamunya se za mpe bloki ba robe tatu wa konsepte te kusha na tela ka kwenza te bo na ebi te ni na ko sala ne mwana eske ba bolande la ete pa te no ba te ki ngole ja po te ki ate ki record na yango bazo senga na Drake même na manager bazo sala de effort basomba susu nini maison wana po ba ngumba Baba na po Drake déjà abanuye ko sala maison na ye ya siga ye pa lenga ba no bimisa ba musicien na ye yango tozo senga na ba musique na biso mona ba musicien na biso bazo organiser te surtout aux générations tout confondi boza bilanda landa to mutu so asali idéologie na ye bino nyoso bolandi idéologie wana ezo bo ma musique musique za fo sala idéologie no yaka na idéologie na ye sika bimisa pe batu bon toujours mon affaire égola faire égola zobi misama rebo malembe ils aient donc à féliciter fallit pe na maison na ba musicien ba kima rebi bango tu ba kima ya bon ba musicien on les bas apprécie bon ben ils à l'affaire pe management pe ils m'ont gagné bien on est management on est salé macaté bon zana kané na le bagilo mi que musicien mon azo zan Ozana moto Ozana yeme uyebi meme date ya linga sala album te waneza management yango ya ndenge na ebite ngo ke mutazo ba na Ozana 2020 ya lobi ke wote pete na 2020 se inda ko yako kumisa ka album na yo manager na yo yebi mote donc na ebite ndenge pe ya sala bib na tango ya ese ezande ni so ya ifaza la na batu po mwana wani ifaza la kana baza la kwa komunikasyo mwana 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 lo yenge minga wazape na kusaza na mwana uzi ya presi mwa mingi mwane ka ba nita muharabu wana ba bimati wana ba za presi kebako mwana siteka kandenye mwana fali ata ndembo mwana usali ya malongate kipo ba bima wana mesiko baza wa kutuzo kaba mwana kutuzo kaba mwana kutuzo nita muharabu pa mwana basi mage paya fali wana bo me basala okola ke ya o na bimika na nzemo moko yo kanya oke tol kene na biso do ni makambo ba grupe te na sala na koma na nga moko do me e kika kande no ana bo bazo sala ba bloko me bima acha bimisi motoko sala ya za te ba dina pa wana me ba beta ki ba bersi wana basi si vraiment sûr basi la kini ba ngi basala sixe ya me DJ Vili se yemoka be abeta kina besi watu musuba yebi ye wan tu sala yeah. Eza
Voix na musique est suffisante. Et donc, il y a un peu de musique qui est mutu ya mutu. So mutu est construite et facilité pour aucun. Pour tout le monde, on a mis un belin, on a mis un peu de temps pour Zinda. Tu as la promotion pour mutu, ça la promotion, il y a la musique qui est héritier des peuples, mais c'est un Tile lo promotion zo sa la mwa ikoningana. Meta la fali yomoni awuti na ber, awuti para nini. Mboko nini Abidjan mbala moko aye ye wana bandi abandi sous promotion ozomo musicien de o tozo ba yangwa boye ya boya usala succès de nene ozomo na donc na Instagram na ye ba photo siki zo sala toujours les lo uti o chai lo kasinga batu ba kombi ko na kati yote musique yango pe hérité ba olo ba ke yango na fa inde ba za danye ne ba ot me na moli na tele ko na ba Nathalie, je vais vous dire à l'Amérique, il y a dans la 750 vues. Je vais vous dire à l'Amérique. Oui, la générique, il y a combien de vues? 750 vues. Je vais vous vérifier là. Il y a un seul à Timélo. Mais Yango na moni nani Rubino Mundibu asale lo eloko moko lo biso ki obimisi nzembo sali deja une semaine sali 1 million te yeba ko ishuwe ni ba ko ta mo ko itineri ke wana nde danje ne basi wango ya bato wana bato ya diba mo te ko to ah bon tout ça là non là ça non je n'ai rien mais What is a gaff? So he's a bon. It's a gaff. Mais non, il y a une minute, il y a déjà. Mais quand même, abonné n'est pas mati, hein? À combien de 110 000 abonnés? Il y a déjà. Pour un héritier. Ah! Bana faut passer dans ma casse quand la musique est moi, pour sinon tu es à passer. Et ça facilité. Mais musique, mon père, et ça facilité. Oh, Baloba, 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 Baloba,
Nzoka waza rien. Le sikoyo linalobi na chance wana po na mola na ano te kirumba waneza kasoki babeti yangwe na mboka nyonsi za batu wazore poni na nzembo wana na hili yumba mususu ya kumweza lande wana na hili yangwe wana uzana wezo ha uzana wezo tu nagipe batakini sasa batu amoro muna wena tini ya kiyo elo mwe ya mama mboku wazoro baki ndi mwana mkwa yoka waza kongolete yo mwana azaki kamerunezi Ya, abaga mokolo yoka kongo. Bona, joshua deja batimona nchepele ya ipona nzembona. Ya, service. Zela nanu kubana service te. Tango zamo. Ipop. Vrema, mbande koba news ezalaki mwa ebele. Me to saliki, to salango ezala mwa mkuse. Mizik eza kitoko, tozo sale fo, bat nabiso, kominote nabiso, e batako konsome mizik ipe, bo bat nanenge bazo tozo obunisele lo pirateri, to linga pege, mizik e mata, po ba mizise ba mata, mbo ke kende kitoko. Botala le makambo, tozaki lobi na Joseph Kabila, batu tu ba bandaye ko lela. Mutu nyo mogo tatikale ko linga Joseph Kabila, mutu tuwa linga kalongo, lela longwe, toko mena Félix Tshisekedi. Ayepe na makambo yasika, ba nouvelle ba ideologie bandi, ifo tope sa maboko na mboka. Yaka na ba ide, na talipe ba tafere kuna, lelo ba zaki na renyo, po biso toza na benfilite partu, ba tafere ba zaki na renyo, ba zozo ba ide, epa ya batubo ya bope sa ba ide, po tu mbufume kende li boso. Obiso to osala to zala netre, to zolo bela magambe bele, to zo senga na eritye, sala promosyon ya miziki na yo, sala promosyon po promosyon mte kofuta yo. Longo la ki danze, o bana wenge to zala aga, to zala danze, ki danze e loba maga na mono kote me, na ba aksyon, fo aksyon mona naga. Tala denge ane deja to bandi ane asika, to bandi boy, malgre to bandi na ba konfinma, me ba peye bela afriken, ba confinement zate ba concert za ko beta boke ko luka kuna bo sala ba production pe bino moko yo mopo ko za la producteur na mboka mopaya e sala mak e zo sala promotion na yo moko ba 50 cent ba Jay-Z ba sala ngo awa a ba loue ba sala na ba ville nyon si États-Unis ba zo tambula na ba bis ba zo ko beta pona ko recruter musique za business musique za tenenge biso ba kinwa ndo memela la musique si tu ba ba musicien biso ba linage ka mutu fa beti sai oh yo mo ko ko ke no zu esika mo ko loue esika mo ko voche po za business na yo za nenge mo ko yo pe na États-Unis awa yo musicien o loue ba sala na yo moko O selepe voyage na yo moko yepe kote o mutam so ko kuta na pena batisko ba komi ko beti sa yo. Me ba minisia na biso bazana na ba ide wana te. E logo zo bo ma bino nde yango na fo bo kuma na ba ide wana na ba biro na bino. O ko za la pe o bokeno na Australie. O bo nimi ba perte bo lo ba boza na ba mbon. O neti ba fere. Ba lo ba ba na ba mbon. O ken na Australie o loue ta de sal mo bo na yo moko ko production. Foutet ba minisia na yo ba biye. O sale voyage kuna na Australie. O beti konseye. Godi ne baima zo chebo e ko bana ko peso ba lumpemba e ko pesa yo ba lumpemba nenge mona ba hiti ezaka te bozi la ka ba producteur bozo bozi la ba producteur a a eza pasi fo bo bana osa ba production bino moko po musique ngo musique ne ba mbato ba linga ka musique ne mtu ba produire ka musique nenge to moni lelo a na États-Unis to zo pesa ka exemple a ba Jay-Z ba koma ba producteur ba 50 cent ba producteur ba lelo one ba producteur ba zalaki ba musicien c'est-à-dire ba zana kata musique ba mona ke ba to zana ba to produire biso montant to zimbo to foto koma ko produire musique po to lingi musique c'est un peu ça to zana biso na mingi ya kolobate nenge to tulobaka toujours ici déjà venus botika la manam to komi na suka ezaki repiki moka muke bozala toujours scotché na biso bozala na rigueur na biso mingi te to zo peut-être to zaba to beta ki mabaku na sika moko bo isi bo sepela kite mais mutunyo sa za la confier na 2021 bo sala effort to matisa mboka to matisa bende na mboka o bandi deja 2021 oyeba ke nazo kota combien nazana combien na sala ka combien annuel na yo eza combien nenge moto zo sa la ba musicien mwana classe kende kelasi mama kende musala papa kende musala na poko bola mama fufu ba na bakola nenge to lobaka toujours moi bize zanga te pa papa na mama lenge la kalibala na yo po oyebi ke mibali ba komi pasi na mukila lelo mpapa pe lenge la mama po basi ya malamu na kin na mukula lelo bazami mingi te Tozi mo el loko mo mo muninga mo bo buzana ebien bozo kabula baide il faut beau continuer toujours
Ton commune suka na pespe sa papa Emmanuel osoko zana li loba koloba o pesa biso pesa batu na mbote ou bien bon alors pas une énorme négation au bagage le coup de banane va pour ça la promotion album ils attendent qu'au ça l'emboca na logue ou bien à Paris ou bien à Kishasa kaka facilité il faut ça la ouvrir des phases à tout anas dans la Côte d'Ivoire à zoke le pena la télévision koloba makampo album na ida sika à qui peut ou bien à la caméra na sali ango à qui na chai aqui sali ango aqui na Senegal coisa o álbum está na produção na Bapinho só na Gabon que o sali ba promoção na ango mona bato vai eu costumo mas vou sair de dentro o pouco mais popular na Bapinho aí está o da francophone o anda bom da logo a meter o sala da momento bom e ango é de lá de logo na minha na local ango ya solo zana zo musique zo senga courage bo telema ba musicien bo telema bo bana mboka za siko mboka za shooter na ba freinage mboka komi ko deru ko ko avancer bino mo fo bo telema bo avancer bo longola ka ba polemique ya ya buzoba buzobo to zaka na ngona ba Congo bo longola ngo bo chama kambundeli boso e ko pesa bino toujours makambo na soko chega mutu makasi ne to ba mutu makasi za makasi te zo za la lembele pou ko makasi yo mogobo ke no bana ba production e ko simba botika ya malamu bambote bele na Marceline Delonge jambe bambote bele na Malika Kiala toujours tokos na parfait intona to pe pe si bino wana boza la toujours malamu to monani na mokoya lobby bye bye à suivre.